botoni ndeko lelo mokonja mbula batali ya mengi biso lokolo moni biso awa ngai budget ndeko na ngai ya misala ya ba infrastructure ba nzela ba pont leki ministre ya finance gouverneur ya banque centrale DG offre de route DG ya OVD na ndeko kuna directeur de cabinet adjoint ya ministre ya ITP ya infra comment habitat urbanisme et habitat po ya zaita dans mobembo bengi biso parce que lobby na réunion ya gouvernement konja mboka atunaki premier ministre to landela likambu oyo ya basso de mouton na ville na biso ya Kinshasa total ape makambu ya ba infrastructure ba nzela ba pont ba bac na intérieur ya mboka. Alors premier ministre bengi biso totalaki makambu mibale na ye ya liboso l'état asa bimisaki pe mwa misolo asiyokanaki na bandeko pona kosala misala ya bandako pona ba police ba militaire pe bato ya mboka. Alors il fallait totala misala yango eza kokenda boni eza kosala maboni tosala lokola évaluation tosali yango tokokontinue pe lokola na sima mokonza mbula matali atalaki likambo ya basso de mouton tolobobe boye na mokuse so de mouton na kati ngumba ya Kinshasa po eza kopesa bato kokoso mingi bato mpe bakolela avec raison bakolobaloba ekomaki na matoi ya tata mokonzi ye alobaki botala likambo wana yango premier touti kotala na ye mokonza mbula matali alobi boye tomoni boye tomoni boye biso banso misala wana miso esengaki ba milio ya dolar tukumi nei na motoba bongo misala oyo esalami eye kosenga ba milio ya ba dolar zomi na misato yango de zozanga mpo misala nyonso esila ndenge bozomona basso de mouton wana bokanisa te ke bato balali bakosala eloko te te eza na baparti mosusu bazosala yango na poto na bafrance na baafrique du sud ekoya pe ese ekomi badege balobi ekomi balobi soki tobimisi milio etikali zomi na misato na sanda ya mitano mosala nyonso tu ya so de mouton ekosila na ville de Kinshasa yango gouvernement alobi te tokofete le 30 juin awa na Kinshasa na basso de mouton na biso nyonso lelo oyo mokonzi ya gouvernement premier ministre apesi mitindo mpo tobimisa milio misato na ndambo ya badolare mpona kopermetre na OVD na office de route basilisa deja lokola oyo eza na boulevard du 30 juin na babanda kuna na de bonhomme bakende malembe malembe biso na mposo eza kolanda tokokutana lisusu gouverneur ya banque centrale ngai moto na budget na ndeko ya finance mpona kotala tobimisa lisusu boni donc misala ezali kozongela kaka kobanda lelo ba DG soki batiki biso awa bakei kobenga ba ekipe na bango ezala en place babanda misala yango tosengi botondi mingi na population ndenge a endure pasi oyo a supporte ntango oyo totude tolemba te liboso ya malamu ezala mpe mwa pasi tokosilisa misala na sanda ya mitano tokofete lipanda na biso 60e anniversaire na basso de mouton na biso na kati ya ville ya Kinshasa babimisi 70% ya mbongo baexekute kaka 30% te biloko wana ezali ba opinion ya motu moko na moko ndenge biso towuti komona awa misala eza exécuté dans l'ensemble à 55%. Mbongo pe oyo ebimi mpona kofinanse misala wana eza entre 55 na 60%. Donc ntina ya kolobaloba ezali te mais population azali na droit basala misala oyo asengeli président alobaki na
premier ministre ye wana pa utuko pesa mitindo tokotala te o bijango o baloba non non en procédure d'urgence et exceptionnelle baloba me poni kala bozala ko sala nan te poni toyaki makambupe ezala ki moi ebele sikoyo tozui dossier nan maboko e to ndima pe tokotala te na lipanda tozala na baso de mouton na bisonso na ville ki chasa ndeko asengeli vice premier ite père kolanda yango totali pe banzela na intérieur. Alors premier ministre asengi le susu na ba DG mibale baya na ba tableau ana poto ye kola yango na makasi kudape il faut to bimisa ba paiement exceptionnel po na mboka ekoka ko tambola malamu tozwa kape biloko ya kolia ko uta na intérieur. Voilà. Te bana kini tozo comprendre bino, c'est vrai. Ngape lokola na zamwa na kini. Bato mwamba ba yebinga na zam élu na bango liboso ya koma na gouvernement. Oui, tozo comprendre. Président lobaki le 30 décembre. Baso de Moutego sila et silité. Bokoye komona mabe mais ala ilikambu ya président te. Ezala ilikambu ya ba moyen nakati ya kesi ya l'État. Siko ye kaka président de la République a pesi mitindo abi eloko na ifo bosisa yango. Premier ministre a bengi biso totali en tant que gouvernement de la République démocratique du Congo. C'est pour la première fois que nous prenons un engagement public pour na likamba ba saut de mouton devant la population d'Abisso. Donc aussi le Sayango avant tous fêter 60e anniversaire et l'indépendance d'Abisso. Tous à la Kimia Banakin. Merci.